UBC, Université belgo-congolaise, une grande entité éducative à Kinshasa, avec ses facultés modernes, sciences sociales, économie et gestion, développement communautaire et environnemental, droit, santé publique et médecine. L'UBC décerne des diplômes reconnus mondialement. Ici, qualité et rigueur sont les maîtres mots. Son grand campus, avec ses 2 tours jumelles, s'enrichit des logis haut de gamme pour accueillir professeurs visiteurs, étudiants en immersion, pour les échanges interuniversitaires et pour une formation pratique adaptée. UBC met à disposition une ferme agro-industrielle, une bibliothèque pluridisciplinaire, une salle d'informatique à la pointe du numérique, un cabinet d'assistance juridique, un hôpital doté d'un laboratoire d'analyse médicale, une télévision moderne et bien équipée. En partenariat avec des institutions internationales, l'UBC octroie des bourses à ses lauréats et assure le suivi du cursus du 3e cycle en l'étranger. Nous sommes sur Louosi, numéro 11 à 13, en face du Carrefour des Jeunes. Téléphone plus 243 816 000 634. UBC, une œuvre signée ambassadeur Mathieu Mobindi. Place à la nouvelle génération. Maintenant, Ezali Tap Tap Send. Avec Tap Tap Send, Bana Europe, Canada, États-Unis, na Dubaï. Juste avec votre téléphone, en téléchargeant Tap Tap Send, vous pouvez envoyer de l'argent sur le numéro de téléphone d'une personne. À Kinshasa et même partout en RDC. Et au Congo, Brazzaville, toi qui es à l'étranger, prends ton téléphone, télécharge et envoie. Avec Tap Tap Send, envoyez plus et dépensez moins. C'est moi, Ouerasson, le roi de la forêt, qui vous dit. Avec tout ce que vous avez comme fruit au Congo, c'est ce que vous buvez comme jus. Ça, c'est la phrase qui est à l'origine de ce projet. Christopher Inembe est un ressortissant congolais, établi en Suisse en 2016. Fils de Jean-Faustin Inembe, militaire, encore en service et en vie, par la grâce de Dieu, et de Béatrice Bolifa Bolombo, femme ménagère très courageuse et battante. J'ai grandi à Kinshasa, comme tout Congolais, d'une famille modeste, par les biais de la profession de mon père, donc militaire, vous avez compris. Nous avons eu à partir en mi-tension dans plusieurs endroits, ce qui fait que j'ai fait une bonne partie de mes études au Congo central, école humanitaire à Mwanda, ensuite j'ai fait l'école supérieure à l'IEC Matadi, où j'ai obtenu mon diplôme de graduat en gestion informatique. Et après cela, je me suis spécialisé en réseau informatique, donc à l'INPP, ce qui m'a permis très vite de trouver un emploi déjà à Kinshasa. J'ai travaillé pour l'agence CMCT, j'étais informaticien là-bas pendant environ 4 ans, avant de m'envoler pour la Suisse, où je suis arrivé en 2016 et actuellement j'y vis. Et puis je travaille là-bas avec ma petite famille, que j'ai salué en passant, ma femme Pauline Inembe, qui est restée en Suisse, et mes 2 beaux enfants, Kimia Inembe et Afsana Inembe, qui a tout juste quelques semaines de vie. Lembo, pour faire court, est un projet d'économie sociale et solidaire. Parce qu'à part le fait d'être informaticien, où j'exerce tous les jours comme métier, dans mes heures perdues, j'aime bien, je m'intéresse beaucoup à la situation de mon pays. Donc bien qu'établi en Suisse, mais mon âme est restée là-bas, j'ai toujours réfléchi à qu'est-ce que je pourrais apporter comme petite pierre, comme contribution dans mon pays, avec les opportunités que j'ai pu obtenir en Suisse et saisir. En 2018, j'ai venu de m'installer avec mon épouse, Pauline, que je salue encore une fois. Elle m'a demandé un jour d'aller acheter du jus de fruits. Et tout fier, j'y rentre avec un paquet de ce que moi, à ce moment, je considérais comme jus de fruits. J'ai la voix sursauter d'étonnement, qui me dit, mais c'est quoi que tu me ramènes là? Je fais, tu m'as demandé d'acheter du jus, c'est du jus. Il me fait, non, ça c'est pas de jus, c'est des sodas sucrés, c'est tout sauf du jus, quoi. Et après, moi, je reste
Puis il me fait, mais avec tout ce que vous avez comme fruit, c'est ce que vous buvez comme jus. Donc c'est vraiment cette phrase qui a fait tilt en moi et qui a commencé à mijoter. Et c'est ainsi que nous avons organisé, donc j'ai organisé un petit déplacement à Kinshasa pour voir ce qu'on pouvait mettre en place comme projet allant dans ce sens-là. Et donc j'ai pu lancer avec mon épouse ces projets très ambitieux. Ça fait maintenant 5 ans qu'on travaille dessus. Partant d'une simple vision, aujourd'hui un projet concret parce qu'on vient de construire une usine de transformation des quantités importantes des ressources fruitières au Congo central, mais vraiment une usine qui répond aux normes et qui transforme des quantités importantes de fruits, en tout cas je dirais une première, surtout au Congo central, oui, précisément à Kimbessé, où nous avons pu, comme je disais, installer des machines, vraiment des capacités importantes qui nous permettent de transformer des fruits en jus naturels, jus de mangue, jus d'ananas et jus multifruits. Actuellement, nous avons une capacité de transformation de 1000 litres par jour. On ne travaille pas encore en régime complète, mais on a quand même déjà cette capacité-là. Actuellement, on tourne autour de 200 kg de fruits qu'on transforme tous les jours. Et pour la distribution donc à Kimpese, oui, on a déjà commencé à vendre à Kimpese. Donc là, actuellement, ce qu'on fait, on essaie de s'installer à Kinshasa. On est en train de regarder où mettre un point de distribution pour desservir je ne dirais pas encore dans tout Kinshasa parce que c'est compliqué, vous voyez, avec les moyens de transport, la logistique représente un réel défi pour nous. Mais petit à petit, on essaie de s'organiser pour que tout prochainement, en tout cas incessamment sous peu, nous puissions déjà commencer à desservir à Kinshasa. Oui, il faut être très courageux pour investir au Congo. Vous savez ça, je l'ai dit aussi en tant que Congolais, et je l'ai dit avec peine au cœur. Vous savez, nous on est jeunes, mais je pense que nous avons apporté une touche nouvelle. Nous avons vu les habitudes qui ont été mises en place. On ne fustige personne, on est tous responsables. Mon souhait, ce que je demanderais vraiment, déjà c'est un projet qui est très très difficile à réaliser dans un pays, dans les contextes que vous et moi on connaît très bien. Il y a eu 2-3 personnes qui m'ont quand même dans certaines difficultés aidé, mais je n'aimerais pas que ce soit de l'aide. Il faut que ça tourne. Il ne faut pas que pour que quelque chose marche, il faut que tu aies une connaissance, téléphoner à quelqu'un, etc. C'est pas comme ça qu'un pays devrait fonctionner. Il est important que nos autorités, à nous, comprennent que le destin, le salut de notre pays ne viendra pas de l'étranger. Il faut que je vous dise que grâce à ces projets, en Suisse, l'année passée, nous avons réussi à être primés comme diaspora, pour le prix diaspora décerné par la Fédération vaudoise de la coopération. Donc vous voyez qu'à l'étranger, on voit l'importance de ces genres d'entrepreneuriat. On a longtemps pleuré c'était difficile pour nous, Congolais, de boire des jus de qualité, des jus bio, des jus naturels. Voilà maintenant un jeune Congolais qui vient, qui tente, disons-le comme ça, d'apporter une alternative à tous ces sodas sucrés, à ces jus à base d'édulcorants et à base de produits de synthèse. Nous apportons une alternative qui vous permette à un prix raisonnable, disons 3000 francs congolais, vous avez votre bouteille de jus Elembo que vous allez savourer bien frais et vous verrez que vous ne serez pas déçus. Merci. Jus Elembo ya biso ya boyo Bon après-midi, balandi ya Bosolo télévision, tepesi bino mbote bisika bozwami. Tozoli kiete bozali malamu na mokolo ya lelo. Botondi na bituka ya ndenge na ndenge, misa lingala eleki misa ya français pour na misa lingala. Effectivement moi si andunda receveur chauffeur maman malewa bazoloba. Baza kososola pe ba komona lolenge nini makambo ezali kokenda. Pamba te mboka oyo ezali mboka ya Congolais nyonso. Congolais oyo aza na Chikapa, oyo aza na quand le fungola azolanda biso mosusu mpe atie TV mais aza na Kimbantseke, aza na Livulu topesi mbote. Congolo mpe azolanda biso na Kikwiti mbote na ye bao baza na Idiofa, bao baza na 24 communes ya capitale, baza na babiro, baza na babituka topesi bango mbote, bao mpe baza libanda na France, na Belgique, na bisika ya ndenge na mokili momba mbote na bino.
nazo tangela bino mayebisi très rapidement pour to bandamisa lelo banimero ezali mibale nazo senga matoi na bino po te oyo ekoloba mawa ekosalisa mboka ekenda liboso. Assemblée nationale, élection du président et du rapporteur adjoint prévu le 13 novembre. Tanganyika, 3 morts dans l'explosion d'une grenade à Moba. Kabound accuse Tshisekedi d'entretenir la guerre dans l'Est pour s'éterniser au pouvoir. Sud Kivu, 5 morts dans un accident de la circulation à Fizi. Kwilu, les agents et cadres du secteur de la santé en sitting pour exiger le complément des salaires. Kwango, candidat unique Tite Mund Ngand, devient président de l'Assemblée provinciale. Pour terminer, Kisangani, 12 prévenus criminels arrêtés dans le cadre de l'opération Ndobo. Armes de guerre saisies, plusieurs aveux enregistrés. La police appelle à la collaboration citoyenne. Mayebisi esili naza koyamba bandeko mibale comme d'habitude mosala na biso baye parce que makambo ekotambola te epai na bango na makambo etali environnement bandeko bazwi mokano balobi sango toza na makambo ya koloba soki tolobi te mboka ekokufa soki tolobi te secteur oyo makambo ekotambola malamu te sango oyo nde opesaka bato maloba bato baloba toye mpo mokonzi ya mboka yoka baautorité oyo baza na responsabilité monene likambo oyo bango mpe bapesa biso matoi mais peuple mpe ayeba pamba te tozali na bosenga l'urgence s'impose. Est-ce que esengeli sango aboyela bango maloba? Non. Sango akopesa bango maloba bango bakoloba toyoka bango baye koloba nini soki bango basilisi évidemment soki bato bakomonaki makambo bango balobi eza na molongo te tokosenga bango mpe baya koloba mpe po oyo bango bazoloba baza na bapreuve bato bakorejete oyo bango bakoloba lelo boya mpe na bapreuve boya mpe na bapreuve makambo akofingana eza te makambo akofinga eza te eza kaka so balobi ke yo oyibaki olobi te ngai nayibaki te yaka na mikanda odemontre ke yo oyibaki te yaka kodemontre olobi te ngai nayibaki te mais soki mpe oyibaki ondimi ke nayibaki lokola namoni bato mosusu bakangi ye moyibi yabe te bolimbisanga te ata balimbisi yo infraction eza kocontinue bandeko toza koyamba ndeko Gaston Assoumani Tshomba azali président ya délégué syndical ya AC mbote na yo ndeko André azali moko te aza na ndeko André Vital Agbayo azali secrétaire ya CCTRA mbote na ndeko mbote ndeko. Alors na sepeli pour la toute première fois pour participer à la bosolo eza miso bomona na musika mais lelo ekomi réalité pembeni na bino boza na boyebi bolamu toyendi bino mpenza na motema po toyoka nini bino boyebi biso. Alors tokende mpenza na balitani mingi te to bandoloba to bandolukaka baforme wana makambo eza ebele bakongolo baolanda bino pour la toute première fois na télévision baoyo bandimi bapesa bino matoi na bango boye koluka nini na bosolo dénonciation na bino eza nini na présenter au lokola responsable ndeko Gaston ndeko mpe André azali responsable bokoloba tour à tour. Mais c'est que les Congolais doivent retenir de votre approche ou de votre invitation à la Bossolo Télévision. Qu'est-ce qui ne marche pas? Problème les animes. Le baba ndeko bayoka. Merci beaucoup, Papa Sango. Je crois que Makamona Biso, auparavant, il peko leka na chaîne oyo elobelaka social ya peuple congolais, voire même social et abisso ba agent et cadre y a l'État. Et pas abisso agence congolaise de l'environnement, assez en sigle. Tozwaki toutes les premières ordonnances. Oui, nomaki ba mandataire nabiso parce que auparavant to bandé ko voulait na arrêter ou ezalaki ba chargé de mission na chargé de mission adjoint. Mais tata mukonze ekolo a comprendre que non. De l'autre côté, il fallait aussi établissement na ezwape norme na yango ndenge sengeli ba établissement nyonso ya l'État. Ba ko nommer mandataire na biso DG zalaki Nyama Onyangonga na DGA c'est Emene oyo abandaki kokamba lingomba wana avant ordonnance. C'est lui qui a batiaki DGA. Remise de Salema qui a bon uniforme, Baja biso nyonso to sepelaka. Tobi wito yami mokonzi na biso.
Tobando Zelango des années, mais au moins, les lots en a un directeur général. Et là, c'est mon makasi, tokena même qu'on fêter. Mais la situation, après cette remise et reprise, todo la kisalelo, et puis ça qui passe, na ba janyoso. Comme on a le lenge, DG Nabiso, comportement et affichaki. DG Asika, DG Asika. Ilama. Lama Onyango. Lama Onyango. Voilà. Wana yeko koma, bosepeli na ye, soit Bani Moussala. Bani Moussala. Ça fait combien de temps depuis Azéwa? Aujourd'hui, nous sommes dans une année et demie. Une année, où tu as Bani Moussala? Nenga Bani Moussala. Ça là, il n'a qu'à une année et demie. Après, vive suspension. Na okoma na pas suspension. Ok. Première des choses, tout dans le bureau, on a vu sur la place royale, juste à l'immeuble qui est avant cour constitutionnelle, à Ruimi. C'est là au bureau, il y a DG Zalaki. À Boya qui dans le bureau, à Biba bureau, à Oki Okota Yangote. À Ekozwa bureau na bâtiment privé. Oyo, et bane Kozwa Mongo Misolo na caisse et assez, plus de $10,000 par mois. Azi ba service musu sur ba nettoyage par exemple pendant que AC azana groupe ya ba huissier musala mais de l'autre côté bâtiment wana ezwaki ba service ezaki nikema pona kosala musala bopet o ezalaki na ba salaire na bango oyo contrat ba signaki na AC to évoluer na procès verbal basala qui remise et reprise. Déjà kutaki misolo en liquidité. Na mususu ezala qui ba créance et recouvrement. Un établissement qui avait déjà un plan de relance. Makamunyo ezala qui au top. Situation financière donc était encore au top. Nous avons même les réserves là du point de vue salaire et abaja. Dans un clin d'œil, à côté combien? 1 million en espèces. Ce qui est prévu, 1 million de dollars, sans compter les francs congolais. Et il y avait à peu près 2 millions et 500 000 dollars qui devaient faire les recouvrements. Ce sont des créances. Après Vezali. Dans un clin d'œil, les bâtiments là, il fallait qu'à Kambongo Kutaki et améliorer yango. Et ça le cloisonnement. Kaka mbongo kutaki na caisse. Et ça le cloisonnement et sombi ba meuble tout, il y a bureau on a équipé jusqu'à tel point que abandi ko siège. Le 1 million on a se servir. À se servir on a fait d'installation. Je ne sais pas. Or réserve on est là qui uniquement lié na salaire ya baja. Akutaki côté mususu pour la visibilité à agence na terrain, il y avait déjà un projet à achat de véhicule. Moi, on a été na compte mususu. À part 1 million. À part 1 million. Achat de véhicule et 8 véhicules Jeep 4x4. Procédure même à passation de marché, c'est ici là. Et tu as juste bon de livraison. Au Azala Kiwana à lobby, non, comme ordonnance et Bima. Et puis procédure ici déjà, ça sera mieux. Au Yaotiko Kota. Ah, banda musala na livraison à Babilo Konyoswana. Oui, azalaki avant ye ilama. Nenani. Emene, yakomaki DG. Emene. Ye alongwe DG. Alongwe DG. Bakitisi DG. Bazui sikoyo. Bazui. Ye ilama uti wa. Auti Libanda. Ye auti Libanda. Auti Libanda. Ayega akomi DG. Azamu ta parti politique. Bon, parti politique, n'a confirmé parce que jour à remise et puis tout cas on a parti politique. Très bien. Après cela, Azina nous bon à livraison à annulé. Il y a pas de wana. 8. Or, jour à remise et reprise, ministre Azalaki, qui supervisait remise et reprise, a soulevé qui peut en pleine séance à remise et reprise. Monsieur le DG, attention, c'est moi le patron, c'est moi le ministre titulaire. Tout ce que vous allez faire comme engagement, tout ça, il faut toujours m'informer. De façon que si je trouve que c'est bon pour l'avenir de l'établissement, on va vous autoriser. Et surtout, n'annulez pas. Il y a une procédure déjà prise, votre prédécesseur avait déjà commencé, c'est déjà presque à la fin. Les véhicules là, ça va vous faciliter mobilité, visibilité sur le terrain. Je crois que dans un bref délai, vous aurez ces véhicules.
et veiller les faire passer à la télé. Ça va. Mais notre grande surprise, c'est que là, on a jusqu'à maintenant, totikala komona yangote. Et Kenda, côté Kenda, toye baté. Et après juste 3 mois, Papa Sango, Mbongo Nyoso et Sili. Pourquoi? Parce que on a compris qu'il n'y avait aucun autre plan de mobilisation des recettes. Oh, il fallait qu'il a ça là pour que Mbongo ekota. Il y a créer des directions parallèles. Déjà, il y a plus de 20 assistants. Tandis qu'il y a un établissement qui est encore trop jeune. Totikala comme on a même ceux qui ont fonds forestier, après l'établissement Netibiso, et Tikala comme on a même 5 personnes étaient comme membres à cabinet à DG. DG Nyo Sasalaka na ba directeur oyo akuti na direction générale. A créé tout un peloton ya ba assistant et ba assistant ba comme jouer rôle ya ba directeur. Directeur so ka sali dossier moi comme la directeur général exacté et qui n'en est pas assistant. Assistant moutoua qui est qu'on représenté pas ya DG. Tandis que l'esprit du dossier c'est le directeur. Et notre établissement c'est un établissement à caractère technique et scientifique. Donc il faut mouto a initié le dossier aya pour expliquer au mokonzi. Dans la mokonzi dossier ça c'est bas de ça. Pour que à votre niveau ose appeler esprit à orienter. Mais assistant comme qu'on joue rôle et jusqu'à tel point il y a ce qu'on appelle dysfonctionnement total de l'établissement. Nous étant que syndicalistes tout le monde a caillé, tout le monde lié plusieurs fois, mais c'est tout le monde est DG, mais c'est le DG. Ndenge tozokende na liwa société de kende na kokweya tala makambani batu nao bazosala na cabinet na yo. Est-ce que vous êtes au courant? Non, président, n'a qu'à vérifier, laisse-moi le temps. Chaque fois, Topanel Koleka, jusqu'à tel point que il a coupé, voire même cette relation professionnelle entre lui, mandataire, Nabiso, partenaire, et syndicaliste. Entre lui, voire même directeur, il y a direction normative de la société. Entre lui, voire même membre à conseil d'administration. Entre lui et aussi, Naba chef hiérarchique na ya ministre ba lettre ezali ba preuve ezali jusqu'à tel point que tokomokota na ba retard ya salaire to bande kufuta chaque les 5 tokomokende omona toketi après 2 semaines to mun DG mais biso kuti biso na stabilité ya paye problème moko tezalaka toyebi ke tozalaka na ba problème na période ya COVID-19 et ben nous permettre biso te to sala ba contrôle na biso na ba société vu situation ya pandémie wana oui bana ina mokili mobimba à l'époque là on avait des entrées un peu difficiles bon ba salaire bando le cas ndambu ya salaire pour ka oleke ba kende nini congé technique bando futa bato juste ndambu ya salaire mais aujourd'hui il n'y a plus cette pandémie et puis okuta qui réserve biso to salaki comment expliquer to comme okota na ba retard ya paiement non. Laisse-moi l'état d'améliorer et puis n'a pas amélioré ma cam. Papa Sango, jusqu'à tel point, tokomi poto futama, il faut tous les cas na sitting. Soko tu ni même colonel la ville ya Kinshasa, nani colonel la commune ya Gombe ayebi dossier. Depuis mois de janvier 2025, to bandi ba sitting et sitting. Jusqu'à tel point que la plus haute hiérarchie n'a pas mémorandum moyo to bande ko adresser et pas mikonzi que koto yo ça ne va pas mbongo zo mona na te il y a que ba voyage ya mandataire na biso na groupe ya batu nae bazo kende akozonga boy vous pouvez imaginer même bonne année 2024 le 1er janvier 2025 ba janyo c'est atali papu ya soso toliate. Tandis que mokonzi ya mboka alobelaki na gouvernement bakoka ko multiplier bakoli wana pour que social ya congolais nyonso ezala améliorer mais biso et pas na biso atali papu même kopo ya loso tika loso nazo zongela yo c'est-à-dire ndeko André ozo partager avis au ndeko azali koloba par rapport ya DG Ilanga Lama soki to oza ko partager avis
no bolingo balanga que depuis ye monsieur so nazali na photo na inde malamu nde na tie photo na pe na tv za po photo na naza na ngote na ebite soki deta ko sa machine ni kombo na eza Lama. lama onyamungunga Oui. lama onyangunga bobetana okuna mso photo na ekozala so eza ye bolakisi biso eza po nalingaka so bazolobela moto quand même photo emonana moto okanisa kwa tolobelaka rwandais ou bien fantôme soki aza congolais amonana onyangunga certainement aza na kote ya batetelo bandeko na ngai aza mpe moto biso bato ya moya o sango ya kuna sango bo donc olingi olakisa awa ke eyeli ya ndeko lama onyangunga ntango ye akomi nde pasi ekomi na kati ya société donc agence yalaka malamu eboyei na ye nde mini malheur na kati ya société encore baexplication ndeko alobi ozokolana nango naza kondima yango à 100%. Onga nazali président national ya syndicat CCTRA, syndicat oyo eganya ba élection na ACI. Tango ndeko akomi toyambaki ye malamu ndenge président uti koloba wana, c'est ce qui s'est fait que gestion ekomaki à 2 vitesses, cabinet eza na gestion mosusu et cabinet wana po kende modèle wanda kofuye yo po kota nano eza très compliqué. Bokota kuna bokoyoka na réunion exécution ekomi compliqué. Ti baja bakomi na baepaiement tolandi mpe procédure attaque ba syndicaliste toke na inspection du travail. L'inspection du travail tosambi toyokani tosigné protocole d'accord tozongi protocole d'accord a respectaki te tokei basitine tokomi mikanda ebele nde madame chef du gouvernement madame premier ministre aye kopesa ordre na ministre ya portefeuille ya environnement à l'époque madame Bazaiba po asuspendre ye oyebi ke na mibeko ya leta elobi so basuspendre mandataire aza na 3 mois. 3 mois soki makambo baakize ye donc moto asuspendre eza Bazaiba moto asuspendre aza mokonzi ya bino na secteur azalaki sika bachange tokoki na ministre mosusu na place Bazaiba azali na environnement mais likambo bokobeta eza ntango Bazaiba azali na bokonzi azalaki na bokonzi Bazaiba oyo ya ministre wa mama ya mwasi mama wana nde baye kosuspendre ye 3 mois eleki baamene baenquête tosali mpe barapport tosali makambo nyonso mama Bazaiba avant abima na nini akomeli présidence ya république mokanda yango ze ezali o Bazaiba akomeli gouvernement akomeli gouvernement ke suspension ya DG Lama eleki norme komi na suka norme il faut ba retirer ye mandat balongola ye na cote ya ba mandataire. Quelques jours après je ne comprends pas. Oui. Il y a la suspension à 3 mois. Oui. A consommer yango nyonso 3 mois ekoki 3 mois ekoki mobeko na bino lobi soki 3 mois ekoki mobeko ya l'état eza décret de lobi que soki suspension et mandataire eleki 3 mois que banquête continue ezui suite te fallait ba retirer ye mandat OK wana na mais sikoyo ye enquête aboya même koyoka ba enquêter ye c'est-à-dire bapesi nzela na katikati ya 3 mois oyo moto aza na suspension bankete esengeli esalama soki bankete wana esalami na délai ya 3 mois na suka bapesi mpe na baconclusion nango wana autorité azodeside soki bakotika ozonga na mosala soit bakolongola yo mais sikoyo so tokomi na 3 mois oza na suspension eleki na 3 mois baconclusion esili nano te enquête okokoba kaka okoki su koespere kozonga te senge baretire mandat normalement mandataire loba nano oyo ezali lettre ya instruction ya premier ministre oyo instruisaki Bazaiba po azwa bamesure conservatoire contre pour que paix sociale ezonga na kati établissement voilà moto akomi Judith Soumino. Madame la ministre d'État, les informations concordantes à ma possession font état de la persistance d'un climat malsain dans le rapport du travail entre, d'une part, le conseil d'administration
et le directeur général de l'Agence congolaise de l'environnement, assez en sigle. Et d'autre part, les différents mémorandums des agents m'adresser qui reprennent, les mêmes griefs. Au regard de rapports reçus de votre ministère, je vous encourage à prendre sans désemparer et dans le limite de vos compétences toutes les mesures conservatoires utiles afin de rétablir l'ordre au sein de cet établissement public placé sous votre tutelle et à m'en faire rapport. Veuillez agréer, Madame la ministre d'État, l'expression de ma parfaite considération. Je lui soumis la Kiasi. Combien en gros les 11, hein? Oui. Ils sont le mois de février comme ça. Oui, le 11 février. En 2024. Oui, 2025. 2025. Voilà. Le 25 février, Madame Bazaïba a dû arrêter. Kolanda na Bosenga il y a Premier ministre. Arrêté. Voilà, soumis à Komeli Bazaïba. Bazaïba pas Yoki. Ça se référait à lettre à Madame la Première ministre. Il y a la monnaie arrêté ministère, décret, belé, batangi, balobi na souka, arrêté article 1 et suspendu de ses fonctions à titre conservatoire, Monsieur Delphin Lama, au Nyangunga. L'accent en photo à Emoutoua na Baoloba sur Delphin, au Bandekoba, au Tanga Comboa. L'accent en photo na bien suspendu de ses fonctions à titre conservatoire, Monsieur Delphin Lama Onyangunga, directeur général de l'Agence congolaise de l'environnement assez en sigle. Article 2. Le directeur général adjoint est chargé d'assumer l'intérim du directeur général jusqu'à nouvel ordre. 3. Le secrétaire général de l'environnement et développement durable est chargé de l'exécution du présent arrêté qui entre en vigueur à la date de sa signature, fait à Kinshasa le 25 février 2025, Madame Eve Bazaïba Massoudi. Voilà les a commis. On a arrêté. D'abord, après arrêter Kobima, Aboya na Kotikaso, à Kenanaso, la société. Na mutuka, mais mutuka courrier, à Kenanango. Onyangunga. To passa na ba chaîne, comment un individu peut bloquer tout un État? Parce que le travail que fait l'Agence congolaise de l'environnement, nous sommes en train de veiller sur la protection de l'environnement dans toutes les exécutions de tous les projets et les activités. Et nous recevons plusieurs documents par jour. Mais comment, voire même le véhicule du courrier, il n'a pas laissé, il est parti avec. Et il a fermé tous les bureaux. Jusqu'à ce que le parquet avait autorisé, pour casser le bureau naïe. Au mois de juillet, le 14 juillet, Madame Eve Bazaïba, ministre à l'époque, encore ministre d'État, a sali rapport et à clôture, il y a dossier naïe, à Komeli, gouvernement, son excellence Madame la Première ministre, où il s'est référé à la grief nyos, n'a kenaki, la commission de discipline était à ce moment-là. Oh, Bazaïba, ça c'est rapport. Et pas après, chef du gouvernement. Oui. Et Nasuka rapport à se référer à statut à mandataire. Nenge Papa Otaï Koloba. Pour signaler à l'article 9, alinéa 3 du décret numéro 24/02B, des statuts des mandataires publics dans l'établissement public de l'État. Les mandataires publics qui, d'après les indices suffisants, graves et concordants, est présumé avoir commis une faute peut être suspendu immédiatement de ses fonctions pendant une durée de 3 mois. Dans ce cas, la suspension des fonctions est une mesure préventive décidée dans l'intérêt du service. Si vous allez plus loin, si le mandataire public n'est pas réhabilité dans un délai de 3 mois, le gouvernement procède au retrait du mandat du mandataire public concerné et pourvoit à son remplacement conformément au statut et à la loi, sur la proposition du ministre des tutelles de l'établissement. Si vous regardez, le DG a sali plus de 8 mois. Il y a suspension. Et rapport est salé déjà pour retirer la liste de mandataires. Et ça n'est pas le gouvernement, le chef de l'État qui copie aussi. Remaniement est salé.
soumirwa de Judith et Kobima. Ministre d'État à côté affaires sociales. Moussou aye antoza maintenant la professeur Nyangi. Ça remise de plus en bon uniforme. Juste après suspension naye d'abord. Situation ezongi normale. Suspendre na février, na fin mars, tozi salaire normal, ça même to. Kimia ezongi, ba direction nyonso ezongi normal. Musala bango ko sala ba directeur nyonso bazongi normal. Et ba mission a terre ezongi normal. Mbongo ekomi kokota na ligne ndenge bande kokota liboso avant ya. Et jusqu'au moment où je vous parle, salaire à tamukolo moko de totikala ko marché avant tozwa. Même moi outi koleka déjà ba gens nyonso basi bazwi tina ba province nyonso. Basi bazwi. Notre grande surprise c'est quoi? Oyo toye kozwa. Madame yakuti ba document oyo na table na ye wasala remise de prix na moninga na ye. Maman akoti sika. Biso to komele pe memorandum. Oto mona yi déjà il y a tentative. O bato bazo le kakuna koloba n'importe quoi avec ba biloko ba trafic d'influence. To komeli madame memorandum. Na biso madame Nyangi, professeur Nyangi. Marie Nyange Ndambo. Nyangi Ndambo. Allez, professeur. Ouais. Papa Sango, to komelié. Tola kisi concerne non levé de suspension directeur général. Tola kisi ba grief nyonso par rapport na ndenge to bande ko sala kala ba biloko nyonso ezalaki reproché pona ye. To komeli madame, c'était le 16 septembre 2025. Madame a ko répondre mémorandum ya Baja le 7 octobre. Nous avons un quantième. C'est le 16. Le 16. Voilà. Le 7 octobre à répondre. Presque 3 semaines après. À répondre. Voilà. Donc, Monique, en tout cas, Makambo, to bandaki ko yoka barime. Ezalaki ya solo. Barime libo bando. Que badole ka kuna kokina kokonsa babiloko ya trafic d'influence tout consort que il faut azonga ye mutu ayebi société wana très bien tout consort pendant que ba agent nyonso na ba directeur baboyaka ye yo so mona na société ba directeur basala la DG mémorandum mais pas na biso esalema memo ezali ya ba directeur basalela directeur général o ba directeur baza ba collaborateur ya DG baboya parce que système imposant bah j'étais ba monaki qui est système à bloquer boîte très dangereux madame ba collaborateur ne ba sali lettre si vous lisez alinéa to encercler et contredire voire même mémorandum nulle part dans mémo wana ba syndicaliste ba reconnaissant qui ba point fort na ye exact mais awa soko otangi de tout ce qui précède non soko otangi c'est pas na vous reconnaissez tout. De même, ces côtés positifs notamment, la régularité des rémunérations de l'ensemble du personnel de l'AC, les retours des partenaires techniques et financiers, la réduction sensible des dépenses et coulage des recettes. Mais si vous lisez l'alinéa qu'on s'est référé, c'est différent. Et jour où on a biso nyonso bayi syndicaliste, tokenaki na cabinet à ministre, to sengi audience batine libiso ba conseiller ya yakite même d'été de cabinet aboya ikoya to isi bangola kisabiso na memo oyo to kotsaki affirmation oyo bola kisango ka place nyeza ko ezali to koma oh na memo na soko tali to lobi après suspension na ye situation après ezongi normal ba partenaire technique et financier bazongi na confiance na agence de l'environnement parce que ba kimaka. Et puis, la direction de saison na fonctionnement na bango normal. Totangi deva bango basimbi mutu. Ah, bo skize biso. Toko skize bino ndenge nini? Bo copier na mokonzi mboka. Tata mokonzi mboka za copier. Ba chef d'état na erreur. Na erreur. Ngala linga ba dossier. État congolais na erreur. Soko tangi mémorandum na biso nulle part to affirmer ezaki affirmer biloko ba affirmer. To eko réagir na mukanda. Réaction, il y a intersyndicale. Notre réaction par rapport à la lettre, excellence, madame la ministre. Tu as dit que
makambo bokomi kuna nil pa na memo tikala ikotangama to reprendre même makambo to lobaki na memo pour que bakoka ko corriger lettre wana. Ah non, to ko corriger papa après des semaines to komona arrêté bimi Yé la langue azongi si ye arrêté madame a signé azongi si mutu na fonction na ye sans même se référer na madame la première chef ya gouvernement. On appelle ça cas instruction pour que bazwa ba mesure conservatoire ba suspendre ye. Maintenant biso ba agent total abinonce oh eza nini eza ko boma biso ou bien bozo luka nini muto ya boma ki société muto ya biso d'ailleurs ava kende yo so mona directeur général a licencié ba syndicaliste sans passer par l'inspection du travail. Et pas la biso salema. Ba syndicaliste a licencié biso et puis a tindeli kaka décision inspection du travail, c'est travail ko corriger. Aïe monsieur tu n'as pas qualité ya ko sispa ou soit ya ko révoquer syndicaliste sans que préalablement biso to pesa aval. Ba te c'est le ba minengo wana. Mais biso a sala ki abidi mutu moko ko sala ngai lokote. Parce que ngai moko na yebi lau na kangamu. Mutu moko te ezala nani o na ko décider et yango to banaye ko vivre. Bola moto vivaki na ye pendant auto za ina ta wana ezali ka trafic d'influence. Voilà tata sango on doit vous dire la vérité. Lelo le baye ko zongisa ye na arrêté ministériel biso baja nyos. Tobino tozali banda to kondimate si s'agit to kufa to ndimi to kufa. Parce que ye kuna période azala ki wana tozana deka ya AVC ya baja à cause du raisonnement. Mutu azaki stable, on n'avait pas de problème na biso na niveau ya location. Mais brusquement bo to tomber katik to comme na ba sérieux problème to comme ko réfléchir na hôpital kuna so ke ila ka problème ya tension. Ba problème ya tension. Siko mutu ande ngona ba ya ko zongi la biso ye vi na biso lobby ko zala ndenge ni mutu a respecter salaire ya jeza priorité te pa na ye. COP 2028 ba kenaka na okio la kisa na ba ordre de mission famille mobima na mwasi na ye na grade la kisa c'est benza eza solo ngai fona mona ba ke cop musala d'état ba tena madame baba na mwasi na ye yoyo ordre de mission signé na ye moko Achema Wemolia chargé des relations publiques genre et changement climatique assez mwasi na ye précis ozana patriote mwasi na ye mbongo pe de président qui ebimaki pe na kati ya société chargé des relations publiques genre et changement climatique assez mama na ndako mama ebi makambo te ah papa sango mama na ndako imaginer mboka ekomi wapi nzambe na ngai jusqu'à ce que bambongo ebima ebele tosambela mpona mboka lelo to nini baye kozongi tolobiso ikokufa tondimi liwa parce que abomaka déjà biso jusqu'à ce que toza depuis mokolo wana ti lelo ezaka basitting na basitting même au moment où nga nazali awa sitting eza kuna de batelefone ngai babengisi bapolisier mpo bakanga baja or biso façon na biso ya korevandike torevendique d'une manière pacifique tozokanga nzela te toyei kosenga epa ministre aretire arrêté na ye wana nani faut retirer ministre ye moko aretire yango Soumino non ministre ya environnement oui oya réhabilité aretire mama ya professeur photo nango basitting ezali baja nyonso toyoka nanu mwa makelela baja tielanga nanu volume nayoka nanu makelela baja
plus de 10 000 dollars. Mm. Na banyongo atikaki. 107 000. Ozalaki sur la mesure ya kofuta te. Yango oyo eza établissement bakolo ndako. Bakomela se 107 000. 107 000 Ya dollars. nyongo. Nyongo. Oh. Loyer. Bon, imaginez Papa Sango. Kabilo Kabo eza kosunga mokonzi ya mboka ou bien eza komema mboka na situation moko Allez. Monsieur, on va aller. Nazo ça la résumé. C'est le résumé. Sango lobby te. Nazo ça la résumé. Bandeko ba lobby, maintenant avec explication moi minaï. Ils a peu détaillé, mais peut-être montaza la tango au sosolati. Ce que tu limite tout expliquer mokonzi ya mboka d'une manière brève. Et puis bao bazo na biso ba problème des animes. Peut-être au zubo solo na katika to sosolité bao lobela nani. Asali nini. Et ça scandale, on va faire un braquage. Oh, ça braquage. Non, qui passe. Tolingi Congo, mais le quoi, les sous-mambo que les bisote. Et alors, la moi, ça, quand on a mobile, mais mobile, il dit. Tolingi mboka. Mais tout le monde est sengoté dans mboka. Likambonini. Mboka, oyo, le mboko, bisono, soto, andenge, moko, montaleki, moninga, wazati. Liboso ya mibeko, liboso ya badroit. Moto moko te aza héritier ya mboko koleka bato mosusu. Personne n'est plus congolais par rapport aux autres. Biso soit ba congolais au même titre. Et loko ebomi mboka ezali gangsterisme oyo. Impunité oyo. Oyo ya bato mosusu bazomona ke bango bakoko simba bango te bato baza ba ya droit. Nde loko ezoboma Congo. Monsieur le président de la République, Tshisekedi, lelo na mosala na kosala ma vie est partagée pour la batterie, ma moni que tu sais que dans sa vie, ça mingi pour la batterie. Mais ma tumusu, ma moni te, ma kabotika limi balé ou asali na note to misato. Ma musu wa komona te likambo social a pesi na note. Nzela c'est bon. Likambo nzela ezomona na c'est bon. Ma projet miné ne pour na mboka, so que ça la mi kozala malamu. Mais likambo ya impunité. Oh bato musu ti lelo na état de droit, il se comporte comme un droit pour na bako bako aussi babango te. Je vous fais le résumé. Je fais le résumé. Makambo finga les alités, mais yo mama, yo nde koza na poto zolanda. Ozende kwa boza na lodja. Boza ko landa biso boza lusambo. Boka makambo nde kwa sali, o ba yeko fundela yao. Eza dénonciation. Ndeko komo ne nani, komo na ye Lama Onyangunge, ye. So monsieur Lama Onyangunge, Onyangunga. Bandeko ba utuko bisanga yawa ke ndeko boko mona na télévision ayaka lokola DG ya sika na kati ya agence congolaise ya environnement. Ndeko ya remplaçaka komo na ye emene ndeko wana kei bamoni ki batindeli bango DG ya sika mandataire na banomination ya mokonzi ya mboka. Espérons que makambo ekotambola malamu. Ce monsieur que vous voyez devant vous, la poste téléviseur, ndeko balobi tango akomi eloko ya liboso d'abord boyokana botala comportement ya biso bacongolais so bapesi yo bokonzi ndenge congolais ase comportaka. Ça c'est une honte. On a kobenga yango braquage à mon avis. Balakisi yo babiro oyo esengeli ovanda babiro ezalaka deja. Babiro ezalaka deja. Yo lobi te ngai babiro wana eza salitaire, ngai biro wana eza confortable te, ngai biro wana te. Pour des raisons oyo moko ayebi. Alobi akota babiro wana te, il faut babiro mosusu. Ake kosala location ya bâtiment mosusu oyo amoni privé atiki ya l'état. Oyo eza na charge ya l'état ya biwana te, ya luki aye privé. Mais ye moto akofuta te pe asali yango sans autorisation. Il s'est imposé à engager entreprise, agence wana. Et cette agence a engagé bango na ba dépense ya plus de 10 000 dollars le mois. Plus de 10 000 dollars. D'abord, on mobilisait recette. Au kuti ba mbongo de celle de réviser reprise. 1 million de dollars. Moninga no auti kolongwa. A kitani si yo na mbongo kwa 1 million. Mais yo ye bozui 10 000 dollars. Ozui pe engagement lobi na mando futa ndako wana. Lelo document yango. Agence établissement African Pyramide. Bako réclamer mboko 107 000 dollars. 107 000 dollars.
ya banyongo oyo ye ake okotisa leta atika nyongo 107 000 ye aliaki manga intérimaire na ye koyoka minu pasi aya kofuta eloko eloko ya liboso bareproche ye ntango ye akomi bato bakanisaki moto malamu ye nzoka comportement na ye liboso ankura oyo bango balobi tokomi na likambo wana atiki nanu ndako ya leta ake ozwa ndako mosusu me asuki mpe wana te gestion opaque gestion calamiteuse gangisterisme na esaleli na ye bato basepeli na ye te baja bazalaki na kimia ya mbote ya me ntango ye baja bakomi na retard ya paiement pasi ekoti na entreprise baproblème ekomi okoma bato bamoni ke esaleli na ye eza malamu te. Toute la procédure a été respectée selon les explications que nous avons reçues tout à l'heure. Bamoni et basololi na ye tango amoni rigueur ya basyndicat basepeli nango te akupe pont akati pont ye akomi pomba moto akota moto atuna ye te. C'est monsieur que vous voyez là. C'est vrai, c'est monsieur. Onyangunga. Et les choses évoluent comme ça. Bakeko tombokati, bakeko saisir. Bazaïba. Tiganga la boakela bazaïba, ba fleur. Moi si mobali. Je l'appelle toujours moi si mobali. Bazaïba quand je la rencontre dans Bengakaye, moi si mobali. Aza moi si po na nzoto kwa mama, moi si ya moto. Tapes si eli memi ya mingi. Mais na esaleli ya bazaïba. En tout cas, cette femme-là n'a habité. Ce qu'il faut dans le banini, il y a malade pour la bazaïba. Jusqu'à présent, na moni no mabe na été. Bazaïba yoki kolila ya bato. A commis mon kanda. Bazaïba écrit une lettre. J'ai la lettre ici, on m'a montré la lettre. Bazaïba a commis mon kanda, a commis maman Soumino. A commis Soumino, a Soumino. Madame Soumino, awa bato bako kufa. Botala, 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 botala. Soumino n'a pas eu mon kanda à l'obité. Sur base de ça, directeur général Oazali suspendu à titre conservatoire. Document yangoa. On a soumis nous aye kosala arrêté à kolongola moto. Mais d'abord, madame Soumi na komi mokanda atindeli bazaïba, bazeba aye kosala arrêté ndio moni balongoli moto wana. Balongoli e pona nini po société bato balingi ete. Gestion calamiteuse, aza pomba, aosala makambo ndenge ya lingi. Akoti situation kimia ezalaki na kati ya société ekoi. Responsable na ngona moto boko mona. Directeur général et agence congolaise et environnement. Ce qu'on va trouver na passe, bakabozo tabo esute, balobi ba suspendre à titre conservatoire, ils ont un délai à 3 mois. Et pendant ce 3 mois-là, ba fongoli ba enquête pour na kota la soki masolo eza solo makambo bato balobaki o ba fundela ki eza penza solo. Enquête ezali en cours ezeko tambola. Nanu enquête silité. Mobeko ya mboka elobi, yo za mandataire. Soko c'est 3 mois, balekisi délai. Enquête kokoba, yo za toujours la suspension, bakolongo la suspension te pour enquête si na note. Et loko ni bakosala bakokomela mokonzi ya mboka. Oya nomaki yo abotola yo mokonzi wana. Oze sous mandataire te. Nde mosala bakomaki po baboto les titres. Pendant ce temps là badu moto musu ba tie intérimaire. Intérimaire ayena esaleli ya malamu. Et pesikini ezongisi esengo. Vous travaillez pour des gens ou vous travaillez pour vous-même? Si vous travaillez pour des gens, yo, monsieur Nyanguka, bato balingi yote pour gestion des embelinga bini. Vous avez la gestion opaque, calamiteuse, il y a gangsterisme. Bandeko bato ba démontrer ngo, ils ont malobalanga tenga no toyebanite. Bandeko nde balobi ngo. Bato nyo son entreprise balingi yote. Kokende no ezongisi esengo na kati entreprise. Bato ba sepeli. Oza libabe pour l'entreprise, balongoli yo batie bato musu. Moto aye a PCSM, bato ne so ba CP. Sikoyo mikolo epusani. Bazayi bakei. Moto musu akomi ministre, a remplacer. Nde mama o babengi professeur. Mama o babengi professeur. Nyangi ndambo professeur. Madame la professeure, c'est le professeur. Maman professeur. Madame la ministre. Aye koya yende sikuwa azwi mokano eloko nini yo kuti na remise et reprise bazayi besa atika bozo hérité actif na passif nga na koya kote ya professeur awa te
Je ne veux pas me donner le luxe de pouvoir vous faire la leçon en direct, Madame la ministre. Ngana kwa kosalo luxe, kosalo leçon te kwa mona muke. Madame la ministre, oyebi makambo oyo osali. Ozo hérité actif na passé. Les individus passent, les institutions restent. Est-ce qu'on commet la situation où? Oyo ba moto aza azo courir en suspension. Pe Kenya eza na kati ya agence bato basepeli. Yo ye ko réhabiliter moto. Contraire à la loi. O réhabiliter na loi te libanda ya mobeko. Na yebite boyokani na ye apesi yo eloko alaki yo nini osali yango en vertu de quel principe mobeko nini ovandi na mobeko ni continue oyo epesi yo makoki madame la ministre Nyangi poto ozongisa mwana mobali oyo na mosala ozongisi ye ndeni en vertu de quel principe nani apesi yo mitindo ozwaki ordre ya nani madame Soumino moto ayebisi yo ke ezongisa ye na mosala bon madame Soumino a se contredire na mikano ye moko alobaki va suspendre moto à l'enquête. Je ne pense pas que madame Soumino s'est contredire. Je ne pense pas. Ce qu'elle s'est contredire, c'est ignorance. Bon, induire tout un pays en erreur. Ma conseiller na yo bandimi, malobi ke bazalaki na erreur. Mais au lieu de corriger comme vous avez promis, bozui moto bozong si na kati ya société. Moto ba ko finga za Tshisekedi. Moto o finga mana minito d'entreprise wala agence congolaise environnement, ba o finga nde Tshisekedi. Bato mosusu baliembanga ce monsieur aliembanga mais miso ozosala mino ozosala ka Tshisekedi nde passe moto osambwa na entreprise oyo baofinga butu na moi eza nde Tshisekedi moto asinye mikanda mais mama ministre ya environnement mpona nini ozobetisa Tshisekedi libako mpona nini ozotia Tshisekedi en difficulté mpona nini ozosambwisa Tshisekedi mpona nini ozoyokisa bandeko no bakongole pasi moto balingi ye te balingi ete pona elongi to pona elamba pona misala neze mabe misala epesi pasi pona nini bolingi moto oyo azonga na kati ya entreprise bozozongisa na kanza na nko bozodefie nani Tshisekedi nde mokonzi to mama ministre Nyangi professeur yo nde ko mokonzi nani aza mokonzi entre yo na Tshisekedi DG oyo donc akomi nde mokonzi ya Tshisekedi baservice bazali koyoka bandeko ya baservice aner demi ya bandeko ya justice le pays aza na besoin ya paix sociale na baentreprise oyo l'objectif na kati nango ezali kotravailler pour que la paix ezala mais sikoyo Kenya eza na kati ya agence parce que bato bamoni ke ntango balongoli mbuma mabe kolanda na oyo bango balobi esali ke kimia ezonga na kati eza maloba na ngai te bango baagent bango basyndicat bango nde bato baexplike likambo wana boyoki yango wana molongo sikoyo bozongisi moto yango na nko mpo na nini bozoluka nini desordre ebima likambo nini esalama mokonzi ya mboka nde baza kofinga mboka nde ezofingama le cas adverse nde baza kozwa matière pour vous attaquer koma kokitisa mboka ntina se boye bomoni balakisi document ya COP ça c'est encore oyo eza braquage nayoki choc na motema ntango nayoki ezalaki COP ya mbula ni COP 20... 2023. 23. COP 23, 2023. COP 28. COP 28. Année 2023, COP 28. Document yango. C'est n'importe quoi. Mwasi na ye, ngai te, mama lokolo kotaki awa. Koya kotuna ngai te pourquoi bataki kombo na. Ça ce n'est pas bon. Document officiel, ordre de mission collectif, batie papa 2023 yango. Mwasi ne asalaka na bango te. Mwasi asalaka na bosa asalaka na bino. Si bon mona mama kwa aza? Mama aza jate mais kombo ya mama ekoti na kati. Kombo ya mama ekoti na kati. Mama yo bakena mama na voyage. Mbongo ya leta ekomi mbota, mbongo ya libota. Bato bosala mosala bango nyokwama. C'est quoi cette histoire? Ekosuka wapi likambo? Donc il passe na motema. Tshisekedi azofinga na butu na moi. Mais bato mosusu bavandi bapomba, babi Tshisekedi akosala bango eloko te. Tshisekedi akosala bango rien. Soumino akosala bango rien. Maman professeur. Qu'est-ce qui se passe? Liloba ya bilo asuka.
Merci. tokomi na suka yo balami na suka. Merci Papa Sango. Yo balabiso ezali ke tosenga na tata mokonzi ya ekolo. Batindela biso bato ya sika. O bakoya kotia paix sociale na Agence congolaise de l'environnement. Et puis bato oyo baza na technicité. Si Mathieu Agence congolaise de l'environnement tretaka, nous sommes dans l'évaluation environnementale. Parce que na liro oyo ndenge mama ministre auti kozongisa ti lelo remise de prix etikala kosala madini abonde uniforme te esalemi na ndenge ye moko na secrétaire ya environnement par forcing. Et pour votre information, le même jour basal forcing ake ko casser bureau ya adjoint. Le même jour procès verbal et ya audition za na commissariat ya la police bakuti ado buka bureau. Colonel a tout nié, mais c'est pas de quelle autorisation il y a pour boucler bureau, mon n'inga boza na même ordonnance. Non, c'est moi le chef, voilà. C'est ce qu'a fait que ma condition qui est dans conseil, dans le commissariat provincial. Il a été auditionné là-bas, c'est PV. Il est DG wana. Ah! Mon fallait à qui n'a parqué, va transférer na parquet, mais va appeler les qui n'ont besoin de ça et kaka, un responsable, si magistrat ben ici, à aucun de répondre. Dans le niveau. Donc, tout ça, tata mokonzi ekolo, ako tindela biso, batu ya sika. Ba membre mosusu ya comité de gestion ya sika, oyo, bakoya, kozongisa lisusu espoir, na kati ya baja, ya Agence congolaise de l'environnement. Oya kozongisa musala. Ndekoli lobano wa suka. Iloba ya suka eza boye sango. Oyo ayebi. Bakokozwa moto asali pédagogie te akende koopere moto soki aza na ennemi. Agence d'environnement, agence congolaise d'environnement ezali établissement moko très technique. Tokosenga na bakonzi ya mboka batindela biso bato oyo bazali ya mesure ya kocomprendre mosala oyo bapesi bango. Bino bozopona bato te. Topona bato te. Oyo nyonso bakotindela biso azala mesure ya koyeba ndenge nini baevaluaka baprojet environnementaux, ndenge nini baetudiaka baprojet, ndenge nini basalaka misala, ndenge nini bavalidaka bamisala na bango. Po soki tozwi moto kaka ye kaka mpona nkombo ke azala DG, tokozonga na meme problème. Tokosenga na mokonzi ya mboka alukela biso bato oyo bakosunga mpo ke environnement eza base ya nyonso. Lelo baimmeuble oyo bazotonga soki baétude environnementale esalemi te tokomona badega. Baconstruction nyonso baisine baza koeplate partout eza esalaka précédé na baétude environnementale oyo basengi kosala. Il faut batia moto oyo akoki kosala mosala puis tokosenga kaka na mama ministre a retiré pure et simplement nini arrêté na ye parce que toza na conseil d'administration baza informé te ke bazongisi ye nani intérimaire baza informé te ke bazongisi ye. Donc arrêté wana elekana na réseaux sociaux. Conseil d'administration bazwa mokanda te ke batinde arrêté pour c'est le conseil d'administration de sengeli ko organiser remise et reprise. La situation est vraiment chaotique. Bazongisa batika konyokola mokonzi ya mboka basunga mboka etambola baretire nini wana tokozonga pe kimia ekozonga malamu. Très bien. Kimia la mabota na bino esainga pasi na silise mission na pasi na motema kotalete bato bakosala makambo ndenge balingi batambola ndenge balingi moto atuna bango te bakosala bango bakonyokola baja mais Tshisekedi nde bakofinga bakolongola poso mikolo na mikolo. Tongo midi poko bato bakolela na kombo ya Tshisekedi mais Tshisekedi aza sur place te. Tshisekedi aza à travers Souminwa premier ministre. Tshisekedi aza à travers Bazaïba lelo alungwe mama nyangi professeur akoti mais eza yondo zo représenter chef de l'État retirer arrêter na yo et pour que arrêter à makiona contrairement à volonté ya bato bazana kati pour retirer yango naza kozela ye DG wana soka moni ke bakambo bato balobi zelo kuta yakala busulu kokendo tuna te baboya kinga te komaka mokanda senga droit de réponse yakala busulu kotinda pe butu te yaka yo mokwa to l'action mikanda o sa soko li mikanda ou pas to soki mama ya mama ministre ya environnement moni ke bakambo tolobi za lokuta
Maman ministre yaka vanda wato tuno mituna to lakso mikamba. Tota siko soki na nazolo ba solo na nazaya lokuta. Pozo hérité active na passif. Mais otomonia eza inadmissible. Nazomona kande ba ofinga su Tshisekedi na likambo na omona kaka na oki passe mais ba ofinga su Tshisekedi président de la République mais ba ofinga su makasi na makambo. Alors qu'il y a zata impliqué na katite aza informé même était volonté pe agobe bisezate. Mais talaka ka silence na bino ndenge kwa ofinga sa chef. Nazoka passe mais ba ofinga su Tshisekedi mingi na makambo. Donc il passe. Et c'est là qui y a ministre ya transport et communication provinciale ndeko Jésus Noël Cheki. Ministre a komaki déjà même avant ba dépôt il komaki. Téléphone ndé mingi kende bo sala bo. Ministre a écouté biso pour asala émission ça komaki na tongwa. Il s'est expliqué pourquoi les lois a kosa l'émission té ayaki quand même déjà pour l'émission mais à partir à awa. Ba téléphone et les sécurité à son rapport à Moussala, il nous a visité. Bokoyo kan denga expliqué, boli misaye akoya na mbalo ezali koya. Ayeko senga pardon, a solo na bino ba téléspectateur. Bolandango, nga naza kozonga barami bale pour la deuxième émission TVZ Radio T Bosolo Télévision. À tout à l'heure. Sango Mokonzi, je suis d'abord très heureux, merci, d'être ici et j'en profite pour vous féliciter encore. Parce qu'aujourd'hui, Bosolo fait la fierté de tout un pays, non seulement sur le plan de matériel, du professionnalisme, mais aussi les rôles sociaux, la continuité du service public que vous jouez. Et au-delà de ça, je tiens également, puisque je suis déjà ici dans Bosolo, je vais découvrir, de profiter pour présenter également mes excuses à tous les téléspectateurs de Bosolo Télévision, mais également à tous les Congolais, parce que l'annonce a été passée. Tout le monde attendait cette grande émission qu'on devait réaliser avec Sango Mokonzi pour expliquer toutes les mesures, mais également les réformes que le gouvernement provincial apporte dans le secteur du transport. C'est une partie remise. Je m'excuse auprès de nos téléspectateurs parce que les charges qui nous appellent, vous savez, je suis non seulement ministre des Transports et Mobilité urbaine, mais je suis également ministre du Plan, du Budget, de l'Emploi et de la Fonction publique également. Et aujourd'hui, malheureusement, l'heure choisie pour l'émission coïncide avec la clôture des travaux de la première phase d'élaboration du budget 2026, que je dois clôturer en tant que ministre du Budget. Voilà pourquoi on ne saura tenir notre émission aujourd'hui. Donc les rendez-vous va être fixé à nouveau avec Bosolo la politique pour que les Kinois, les Congolais en général, puissent comprendre ce que le gouverneur de la ville, Daniel Bumba Lubaki, développe et déploie comme vision pour la ville de Kinshasa dans l'ensemble des secteurs que je dirige et particulièrement les secteurs des transports. Il n'y a pas de souci. Donc, je pense que vos excuses seront acceptées par les différents téléspectateurs de Bosolo, les Kinois et les Congolais en général. Nous attendons la prochaine occasion ou le prochain rendez-vous pour la nouvelle date, si vous voulez, pour l'émission que nous devons normalement passer parce qu'il y a des questions, des Kinois, de Congolais. Ils ont envoyé pas mal de questions par rapport à cette émission. Donc l'émission était vraiment attendue. Ce n'est qu'une partie remise. Donc on va vous libérer vite parce que vous avez des occupations. Donc avec espoir que dans un avenir proche, nous allons nous revoir encore pour passer cette émission. Donc à très bientôt. Merci encore une fois, Bosolo Télévision. UBC, Université belgo-congolaise, une grande entité éducative à Kinshasa, avec ses facultés modernes, sciences sociales, économie et gestion, développement communautaire et environnemental, droit, santé publique et médecine. L'UBC décerne des diplômes reconnus mondialement. Ici, qualité et rigueur sont les maîtres mots. Son grand campus, avec ses 2 tours jumelles, s'enrichit des logis haut de gamme pour accueillir professeurs visiteurs, étudiants en immersion,
pour les échanges interuniversitaires et pour une formation pratique adaptée, UBC met à disposition une ferme agro-industrielle, une bibliothèque pluridisciplinaire, une salle d'informatique à la pointe du numérique, un cabinet d'assistance juridique, un hôpital doté d'un laboratoire d'analyse médicale, une télévision moderne et bien équipée. En partenariat avec des institutions internationales, l'UBC octroie des bourses à ses lauréats et assure le suivi du cursus du 3e cycle à l'étranger. Nous sommes sur Lououzi, numéro 11 à 13, en face du Carrefour des Jeunes. Téléphone plus 243 816 000 634. UBC, une œuvre signée ambassadeur Mathieu Mobindi. Place à la nouvelle génération. Maintenant, ezali Tap Tap Send. Avec Tap Tap Send, bana Europe, Canada, États-Unis, na Dubaï. Juste avec votre téléphone, en téléchargeant Tap Tap Send, vous pouvez envoyer de l'argent sur le numéro de téléphone d'une personne. À Kinshasa et même partout en RDC. Et au Congo, Brazzaville, toi qui es à l'étranger, prends ton téléphone, télécharge et envoie. Avec Tap Tap Send, envoyez plus et dépensez moins. C'est moi, Ouerasson, le roi de la forêt, qui vous dit.